okoma nenge bozo okoma bo présenter ba congresse na musiga mais bon ça l'attention Alexis Wese ba goloa Alexis Wese Aido Bokwana Valdi Tamwe papa kocha makolo na matangate Pona nini mutakufi Oko zonga lokolo moko matanga kocha makolo na matangate parce que yo kana ibiso matanga ba pesa mute mngani ko sikona komi na pouvoir akopekisa na komi sikona pouvoir na nimi sikona bana kopekisa na baby sa nyonso batoka ozomona kala batonga na zotanga batu ya analyse selon ba comportement na bango ba ya na bango te Alexis Wese na bendio matoi 3 fois 4 fois moi na wa zo fana na lupango na ya ba parents na lupango wa famille Alexis Wese moi na oyo asili sa biloko ya bibi kapinga na ndenge ya mabe Alexis Wese bande konanga ya analyse na mona ki pe bango ndenge ba vandaki Martin Engi baye ko sala analyse mais ba sali analyse moko eza trop primaire et trop bébé par rapport ya connaissance au biso tozana totika ba comparaison o ezanga tina digo la batu nyonso ba moni na ba télévision ndenge ndeko na biso ba ndi malade Eli kolobate o nyonso fere abane ko sala pona ye il faut affirmer ngo fere abuni asali o nyonso ko ko sala pona gigola a rétabli en akosa yo te gigola pe a rétabli ça qui déjà corps na ye nzo ba français ba zo loba tout vérité n'est pas bon à dire omuni ko sa na pasi mais comment na ndeko na biso ninga bani maladi po balobi ete liwa to pe vie ya mutu Nzela otokolekela na bavina biso eza nzela liwa. Mutu azana pouvoir ya kokima liwa te. Baliwa ya mabe. Oyo mutu alamuki na tongo asokoli alati alie alaki mwasi na bana lobi na ke concert akoma kuna akufi. Wana nde tozo kontango parmi baliwa ya mabe. Bino batu ya analyse. Wana nde baliwa ya mabe. Liwa ya mutu o ya tiki mwasi na bana alobi na keko sepela na ndule ya artiste na biso akei azongite lelo batu ya analiste o bavandi baso kondane fere baza ba idio nazo biso verite baza ba imbecile baza bato mitu ezo salade bato ba baza bato bato fona bandaka ba para bato le ba fama lili Alexis Wese Tela ba biloko oyo bazuya koloba na ba television. Tozo kanisa gigola. Yo toko kanisa na nini? Eko sala. Ozo ke na kokufa. Mosali nzembe o nyonso. Soki bo memeli muto malade. Bo memeli muto za na problème. Abonde la pona ye. Assemble la pona ye. Soga tiengo na télévision, c'est un faux serviteur de Dieu. Aza faux mosali ya nzambe. Na ibi sabino na mboka oyo. Gigola kaka. Pona gigola kaka pe. Pe pona gigola. Ya de faux serviteur, ya momoni nga na Congo hein. Tala ba pere baza ebele. Ba ngoto bobo baza ebele. Mosali ya nzambe, o asire biso papa. Mosali ya nzambe moko te na mboka oyo Martin Engi. Okay. Aya abanda ko asire lo biko a 100%. Kekobika. Kokobika. Te kobika zaka na mboka mosala nzambe te. Eglise nyonso lelo na Congo eza na chaîne na télévision baza miyibi. Oh, na émission vérité. Sutunga na mboko mutu nyonso babenga ke veki na mona eka muyibi. Oh, na so émission vérité Martin Engi. Ozo mona. Pourquoi vous jouez la biso ba intimidation? Loko la bino nde boye bi pouvoir ya ko garder bon moya mutu. Loko la bino nde batu boye bi pouvoir ya ko loba lilo ba mutu abika, mutu abonga, mutu azwa vi mutu azwi bi. Délivrance. Eh ça li délivrance ya mabe. Et ça li ba délivrance moko démoniaque. On va filmer ça. On filmer délivrance pour nani. On filmer délivrance pour nani. Yé moko mukolo délivrance Jésus-Christ de Nazareth nzambe na biso ya bon moyi. Oh. Atika la ko filmer ba délivrance ya sela ba tuti.
Et azo yebisa kutu mutu on ansali pona yo ko beta li solo te ko yebisa mutu te. Il y a des faux serviteurs na République ya Congo. Ozo mona, c'est-à-dire eloko ngana ko yebisa ba congolais, soko keba de livoyo esika caméra ezali. Esika ba page Facebook ezali. Les églises à côté. Solution azu esika ya yemoko akofandi sa idéologie esika oyo ba congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defoati chez jongade awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pelengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengali koyebake chez jongade bafongola ka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko chez jongade weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defoati chaque vendredi boba na kozwa Suzuki Luzub 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defoati na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde boko zwa les grands chanteurs Emel alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betwe ba différence yena tele mona nami ya nani che jongade malolo oui frère babi chongla la congolia futur hein on te reçoit la 50 boîte le tata king che jongaske Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez jongade yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soin Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On y a ce beau la bisona Elenga Congo TV, Martin Engi, double vitesse affisée, na Eli Susu, Liboso, Yabekran Nabino, Pona Sango Yamawa, Ovrima, et Koleli, Bartis et Mission, Ya République démocratique du Congo, Gigola, Digital, frère Ya Ferregola, Oyo, Aoute Kotika Biso, Bomonagi ba image, Ndenge, Nazagina Mort, Ya Hôpital du Cinquantenaire, Pona Roulak Sabino.
eza likambo ya kosekate eza fetite eza mawa oyo ekweleli bartise mise nyonso ya République démocratique du Congo tolongola nanu ba polémique tolongola parti puis gigola aza congolais aza pona biso aza artiste musicien oyo asepelisa batu na loembo na ye na ba vocal na ye obiso tuto yebi donc tozo continue toujours matanga déjà bomona ki sal oyo déjà le padre Ferregola famille bazwaki na bovan pona kolala pona bandeko nyonso balingi ba partager mawa ensemble na famille ya Ferregola ensemble na artiste musicien ya jet set le padre Ferregola merci vraiment tout type romona héritier watanabe tout de contrôle moto na tembe na page nae ndenge a souhaiter ba condoléances nae na famille ya Ferregola to mon héritier watanabe tout de contrôle moto na tembe pe artiste misusu peut-être ba rokomate mais ba pelle pe et ko sala bien ndeti héritier la sali merci na Didier Chombo petit Jésus na pesio bambote place ozali na niveau ya Fridicil donc Didier Chombo ozo partager mawa ensemble na famille ya Ferregola petit Jésus Didier Chombo na pesio bambote merci pe na Fabio Lamadi du la grande merci na Ladin Fumu Mokonza Loste ozo tala biso motema ya mama Arlette Fumu merci balobi Flat Hotel Leo Manager na pont ya main Gilles na Changu, Sokozo Bimo qui est limité, na Massina, Okomona, Flat Hotel, Léon Manadja, pour na ba séjour na bino, et ça na restaurant VIP, et puis salon de coiffure, il y a Princesse Arlette Manzongani, et ça wana Flat Hotel, Léon Manadja. Merci, na Jimichi Manga, Porte de la Chapelle, Paris, Bruxelles, Oyo Bazole la Mawa, toujours na famille, ya Ferregola, Gigola, Atiki Biso, merci, pe, na Freddy Ndonga, la Irlandais, Flat Hotel, le Irlandais, la Kitambo Velodrome, Bazo Kokate, Bazo Kokate, Kate, Gigola, Atiki Biso. Alors, tous ensemble na pasteur Lité Akanda. Pasteur Lité Akanda, bon mona y vidéo, ça la qui n'a zolé la main. Ma kambozo bime bele bele bele. Ba toazo sa banalise. OEP, ezolo ba mape ma be na kombo ya Ferregola po na Gigola. Torobe tapenda, ma solo, moi e bele toro solo, moi analyse na biso. Misuba kotisi kombo ya évêque Pascal Mukuna na kati, misuba lobi négligence, ma kamboze bele, ba tu misuba sepeli, misuba zo seka, misuba zana mawa. Ok, na tango muta koufi, eza li kambo ya roseka te. Gigola zana mutu, aza kongole, eza nzela na biso tu, biso nyos tu, toro koufa. Tourna yo, toro kepe na mawa. Tourna nga, ba toupe boya na mort. Donc, to se pelate, na liwe ya moutou keke, soit ma ben nae, ba defo nae, men na tan oyo, ezal ma bongisi, yan zambé. Tant to se ga moutou a koufi, mba la moko to se ka, moutou a kreya biso, a sala biso, nzambé la biso. Pasalite ya kanda, to zane awa, merci, merci, na Eloise, mo patas, na kat etazini oazole la, Eloise mo patas, na pesio, bambo te place ozali. Pasalite ya kanda, na ebike, to zana pasi, Tozan a passé. Tobungisi, artiste et musicien Gigola Digital. Ferregola, Azan a passé. Bagolois, Bagolois, Bazan a passé. Et puis, à Toza Golois, te Golois, te mais, aux Congolais, Bazan a passé. Pour un artiste et musicien Gigola Digital, Oyo, Atiki Bisso. On a Lukio, Nayoki, qui est pas ça. Depuis l'objet Gigola, Koufaki, Oko, Goliate. Ozo Liate, Ozo Mela Maite. Nana yo kikaka ba ibisinga bon ba pasta zo liate azo mela maite pasta bonjour pasta zamobali to si c'est mission na biso pasta zamobali na ko sala nini pona nzoto nanga na sili ko sala pena lembi Nzoto yo, senga kinga ima sanga, nzoto. Na pesa kiyo, yalinga kibila maya motu ya, nzoto. Na latisa kiyo, lelo gaye na lelenda, nzoto. Ah, Marte. Pasteur, Zamo, Zamo. Gigola, digital. Nzotwe. Mobali kitoko. Ah, Gigola, digital. Ah, Ngomba bilengi, ezayo. Mwanango. Vanana, natrenanga,
andame na ngai pasan ngoma bilengi ezayo mwanango vandano na trone na nga gigola otiki ngala ntelele Magde. Pasteur. Magde, n'a pas gigola to okuta na stade Marti le 24 juin. N'a pas to okuta na le 24 juin. Na ko sala nini pona nzoto na nga. Na sili ko sala pena lembi. Nzoto yo, singa ginga ima sanga nzoto. Na pesa giyo. Ye linga kibila maya motu ya nzoto na lati saki yo. Merci. Na pesi bino mbote bisika bizwa mi bino. Merci Martin Engi double vitesse afisé ndengo zo tika biso ba golo ate na ba goloazi. Ozana biso de kier tata pambola yo. Merci. Pasteur, merci, merci vraiment Didier Chombo, petit Jésus avolanda biso. Didier Chombo. Na niveau ya Fridi, s'il y est pas ozana biso. Bazana passe. Didier Chombo, petit Jésus. Ngoma bilengi ezayo. Mwanango va zela. Na kanisi. Zela Magde. Dami na ngayi. Muna ko supo yu. Ako cha muna ko ya. Ngoma bilengi eza yo. Mwana ngo vanano natrone na nga. Bambanda bas. Dami na ngayi. Na uka nita wana uka nita vokali. Ya gigola digital. Bande la wana mokiwa wana vokali. Le padre formé. Le padre zama kasi fere gola. Ngoma bilengi eza yo. Mwana ngo vanano natrone na nga. Gigola digital. Ngomba bilengi. Atiki biso. Nzoto mabele ya pamba. Après liwe gigola ndatiki biso muta kufigara lobby. Pasta marambwe bandi banalize bando salama. Ba témoignage mabele bando bima na kombo ya gigola na kombo ya bevec. Ba délivrance salama ki. Voilà. Na kombo ya famille. La lingi vraiment tant muta kufara biloba lo bande bima rebele pona tant o pona biso to je mutute. Na yambio na enekeni zero. Fongola. Mais tout ça matanga. Te matanga pe kisemite na mela. Na mela. Tout ça matanga de. Fongola yaya. Oh. Fongola enekeni zero. Fongola. Enekeni zero. Na boite na sana matanga. Mbali boso na mela. Eza ki toko makasi. Rekemo mosu kalmo na kat. Enekeni zero. Mbaliboso pena na Mbaliboso melango hein. Na melango nante. Mbaliboso vraiment. Le rôle meliango Mbaliboso PDG Paul Mutazo yambayo. Mbaliboso pena. Première fois pena nga na melango. Mbaliboso mela Eneken 0. Kasi yango selo ya melaka. Yango pe ya Denis Lesa melaka. Eneken 0. Ah. Ko na ba chaka sukali. Teyo ba chaka eza original. Eza importé, c'est-à-dire Moutoza go sale importation ya Eneken 0 ezaka moto moko na République ya Congo PDG Paul Mutu. Paul Mutu. Ah, za bien. Mais où est langue s'arrête? O eza pona biso ba sale ya Nzambe. Tolela ki mingi même posa na mo sale ya Nzambe te. Okoki na ko melape Eneken 0, za na problème te. Bon. Mela. Ah. Oh non, le bateau, tu es là, il y a un micro pour moi. Il y a 50 cartons dans Dako. Oh. On a Paul Mutu. PDG Paul Mutu, il y a 50 cartons. Il y a Eneken 0. Et puis ça a été. Et puis ça a été cassé. Et puis ça a été courageux.
elongolaka bolembu na nzoto surtout bino bato botambolaka mingi et puis soko zo melango o ressentir été ata masuba no ezala ki bloqué et ko banda ko pfongama masuba no ezo bimambangu mbangu. OK, donc Paul Moutou. Merci pasteur, merci vraiment. Ngamba liboso na melango non na melango. Ah, gigola digital. Moyembia kei, mungongwe kei, mungongwe kena sama bele. Ah, gigola. Ngomba bilengi ezayo. Mwanango vandano natrone nanga. Eh, kasite wana marka usna kitar papa c'est dit meilleur vocal oyo parmi bana faire regola tant to zotanga ba ntelele to zotanga ba gigola c'est-à-dire yepe gigola ça parmi oyé pas c'est pas ça to basala ba vocal bien. OK. OK. Oui, tikala na mitwa bato to kobosa na te. Tikala neti gene. Oui, zala ki soki azo yemba ngo. Papa Eva zo kokate batu bagangi. Omona biso senga bis. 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 Ah, gigola. Ngombe ya banda ngo. Tikala na sentiment. Ah, tikala posa. Ya banda ndeni. Ngombe bilengi ezayo. Mwanango vandano na kone nanga guru. Ah pasteur. Eh gigola. Ah digital. Otiki miziki na nani? Otiki lo yembo na nani? Ah c'est ça. Musicien a kei tozo regretter. Pasteur. Vocal nini enju yo go yebisa biso to go regretter yo. Bonana. Et consala tu go regretter na volak na vocali nini? Ah! Ozomona. Tozo kanisa ye. Papa. Ah! Voilà. Ah, tozo kanisa gigola. Yo to go kanisa na nini? Et consala Ozoke na go kufa. Mais tant que vous avez un musicien, vous avez un ah, gigola. Ngombe. Tiga, tiga. Le long de la terre, il y a Didier Chombo, Petit Jésus, à vivre. Partagez mon avis sur Didier Chombo, Petit Jésus, dans Fridicil. Bientôt, vous allez pouvoir partager. Musicien, vous allez aller à l'Oyembo. Musicien, vous allez aller à la danse. Vous allez couper à ça, musicien. Soko tika bilembo toko lelo a travers bilembo na yo. Okay. Ngombe bilengi ezayo. Mwanango vandano na trone nanga gu. Toko tasiko, merci na Didier Chombo Petit Jésus ndenge ba polo ezo salama déjà. Photo la ta polo, ya gigola pena to chelongi na ye, to che pe Didier Chombo Petit Jésus to che a faire rigola, ba to bala ta po na rythme ga ya ba matanga quoi. Après to lobe pe makambu ya stade martyr après. Merci vraiment. Mesdames et messieurs, tozo continuer. Merci na Litotika na kati ya États-Unis ope azo partager ma wana biso Litotika motomoko malamu na États-Unis. Ah, alors, passez l'été à Kanda, après qu'on koufa, il y a Gigola. Gigola koufiga en bas, mort au lobby, toqué na mort. Mais il faut qu'on débanalise Bando Salama. Il faut qu'on témoignage à ma bé, oh, ils ont mis ma peine à combo et à famille à faire rigola. Moutouna, nous koutou, bakoundite, à koufiga à lobby, bachena mort. Alors, yo, Olandi, en haut, aux hommes, on a débattu, bazo, ba ma bé, na combo à faire rigola, outi, ko sala, boue, bande, koné, bazo, koufa, non, stade de martyr, et bétamite, mais bisoto, jijangote. Okay. Gigola a bela kaza mutu neti mutu nyoso lelo akufi batu bakomi ko sa banalise ba témoignage mabe na kombo ya faire rigola yo oyoki yango ozo jije ndenge nini voilà nali pe no bimisa na ko bimisa biloko penda o bimisa po Martin Engi voilà omoni bisutu za ba africain bisutu za ba bantu. OK. Na chaque problème ya liwa na ba congolais baluka ka balait ngo mutu moko na nzoto na ye voilà mais tikana ebisa yo ete gigola zala ki minorité gigola zala ki mwana mukete gigola zala ki adulte abane ko kene ko mela na ferete abane ko kene ko lia na ferete azala ki pe na baninga na ye oyaba ne ko kene ko tambola na bango bisika onyoso zala ki libre
Azala qui na intercalation mon côté et li kolobate soko zo beta orchestre ya faire rigole la geste de Niansi baguna yo topé ba posa na yo faire bana kokanga yango. OK. Omoni na minute yo. Biso tenke ba golwa tosa ko honorer artiste nyonso oya leka et pas Jésus de Niansi le padre. Ata salaka vocal moko. Ata salaki ne kaka de passage à leka na e kaka. Mukola ko zalate biso tokola la pongite tokolo bali lo bapona ye ndenge lelo to telemi to solo bapona gigola et gigola ngope asa parmi ba frère to pe ba cousin ya ya frère gola na katia libota o eza libota na biologique. OK. Batu ba bengi ngai na yebaki yango et na yebaki yango ete mokile ko loba bande konanga ya analyse na mona kipe bango ndenge ba vandaki Marte Engi ba yeko sala analyse mais ba sali analyse moko eza trop primaire et trop bébé par rapport ya connaissance obiso tozana totika ba comparaison o ezanga tina gigo la batu nyonso ba moni na ba télévision ndenge ndeko na biso bandi malade Eli kolobate o nyonso fere abane ko sala pona pona ye il faut affilmer ngo fere abuni asali o nyonso ko ko sala pona gigola a rétabli ena ko sa yote gigola pe a rétabli ça qui déjà corps na ye nzo ba français ba zolo ba tout vérité n'est pas bon à dire omoni toza na pasi mais komona ndeko na biso ninga bandi maladi po ba lobi ete liwa tope vie ya mutu nzela otoko lekela na ba vie na biso ezanzela liwa mutu azana pouvoir ya kokima liwa te ozala mwana mukie ozala mukolo mutu na pouvoir ya kokima liwa zake ni nino ndaba clôturer mutu mutu nyo sa mona ki gigola ninga bani maladi bali wa ya mabe oyo mutu alamuki na tongo asokoli alati alie alaki mwasi na bana lobi na ke concert akoma kuna akufi wanande toso kontango parmi baliwa ya mabe bino batu ya analyse wanande baliwa ya mabe liwa ya mutu oya tiki mwasi na bana alobi na keko sepela na ndule ya artiste na biso akeyi azongite lelo batu ya analyse o bavandi baso kondane fere baza ba idiot oh nazo biso verite baza ba imbecile baza bato mitu eso salade bato babaza bato bato fana bandaka ba parents bazo le ba forma Lili Alexis Wese tele ba biloko oyo bazo ya koloba na ba television et d'abord bo koma ninga bazo koma bo présenter ba conduite na musika mais bo sala attention Alexis Wese Alexis Wese ba golwa Alexis Wese Aido Bokwana, Valdi Tembwe, papa, kocha makolo na matangate. Pona nini mutakufi? Oko zonga lokolo moko. Matanga kocha makolo na matangate parce que yoka na ibiso matanga ba peksa mute ngani ko sikona komi na pouvoir akopekisa. Na komi sikona pouvoir na nimi sikona bana kopekisa na baby sa nyonso. Batoka ozomona kana batonga na sotanga batu ya analyse selon ba comportement na bango, ba ya na bangote. Alexis Wese Alexis Wese Alexis Wese na bendio matoi 3 fois 4 fois Mwana oyo azofana na lupangu nanu ya ba parents na lupangu wa famille Alexis Wese Mwana oyo asilisa biloko ya bibi kapinga na ndenge ya mabe Alexis Wese Tout vérité n'est pas bon à dire Mukolo bibi kapinga wa ko bimisa biloko nyonso Alexis Wese salaye Mathieu Bonche Ne nana benga ne Martin Engi na bosana ka bosaka elogo moko c'est la famille c'est la famille bosaka elogo moko et pas ça ma bête Alexis a fond d'arracher a foutu la nate na yebisa yo ozomona batu bakoyena ba condamnation o ba sepeli ba condamné merci na héritier wata goga ni motora tembe na mona ki etenga lobi tout de contrôle c'est watanabe asa pena mutu ezo sala na musika en Europe na musika en Europe a tweeté na ba page na ye a commis a présenté biso ba condoléances OK OK yango na zo singa na ba golois na ba goloise tozala toujours motivé motivation na bino
ngai na ninga kina sala déséquilibré mais na yoki ba conseil à Marte Engi. Mais vous comprenez que héritier a un problème à mutu té héritier watana bemo té na lobi boye pas respecter la parole Wenge waneza Wenge Wenge za bongo Wenge tato bebani Esika oye suko simba mutu moko na kati ya Wenge soko za mupaya toko balukela yo okay. Esika to kufeli to koma ke loko moko Ozo landa Geste erite wata Geste erite wata goga ni mutu na tembe na sepeli nango makasi okay. Ena ngina lo baboye Nungu na mese se kwa kisa ndaku Ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, qui m'a dit que je ne pas trop sur la piste qui se trame. La seule qui soit timide, la seule qui va au bout, je vais aller là. Chef, bah, n'y a pas de comme moi, si la télé va être inanime. Chef, ici là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, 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 bien que ce soit pour ma vie, on dit là, oh, le coup, la caisse est d'accord. Papa, on y a évité qu'un laboratoire, mais un médecin, et c'est une mission solution, où t'es qu'à là? Ignorant, c'est un assaillant. On m'a dit, oh yo, criminaliste suppositoire, oh yo, criminaliste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostérile, oh yo, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais Borex, ce que c'est ce traitement, n'y ose tout. Il y a hémorroïde. Nous avons dit que Banzete kaka ya Congo. Banzete moussoute. Ya Congo nde. Maman na kosi. Ye pa koko si. Wana nda gounouna. Eki Borès oyo. Moubaye langa sa ila Borès oyo. Sopo na Borès o te. Me moubaye langa. Toto nezo ma ya boukibi. O mouni ba kiso to présente yo. E salami na ba. Pharmacien congolais. Docteur Pichu Tonne. Yemi savant. Je suis un docteur Pichu Tondele, pharmacien en formation. Je suis formation à l'université à Kinshasa, la faculté de pharmacie. Et puis, je suis un master à l'université Marie Ngouabi, et à niveau au Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Je suis un œuvre dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui est nion soro bozomo na ara na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique. Oyo ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et puis qui est oyo ezo na CRMTA. Ils allaient homologuer dans le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation qui a mis sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais si on peut produire dans la CRMTA, et puis qu'on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, dans le tradit thérapeute ou le naturo thérapeute. Et où il y a Bissot? Les lots me mêlent une triple action. Na combo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café. Et pour na couper sa kimia na ba vie na biso. Pourquoi tu bengi yango triple action? Maxi Bio Café. Ils allaient couper sa solution dans trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café. Ils allaient couper sa yo endurance, paix, efficacité, sengeli. Yami balé.
Maxi Bio Café, ils allaient consulter sa graisse niens son anzoto. Au pire, copier sa yo taille au essengeli, libumu ata soki mokete. Il y a mis ça tout. Au point na baiba mesala kosala mosala ya pasi mukolo mobimba. On a se ya moi, tout peine se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient copier sa yo vitalité, pré énergie, ya kosala mosala makasi ou ta mukolo mobimba. Bosimba était Maxi Bio Café, salami na ba plante naturelle et efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour na ko bénéficier na triple action pour na baibazali na mikili ya poto baibalingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etia miwana pe na ba adresse ototeli bino Maxi Bio Café et pour na ko pesa kinia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezope sans auto kolongono moseli nzembe o nyonso soki bo memeli muto malade bo memeli muto za na problème. Abonde la peau na yé. Assemble la peau na yé. Soka tchengo na télévision, c'est un faux serviteur de Dieu. Ah. Aza faux mosali en zambé. Naibi sabino na mboka oye. Pour na gigola kaka. Pour na gigola kaka pe. Mm. Pe pour na gigola. Y a des faux serviteurs. Yango moninga na Congo. Eh. Tala, ba pere baza ebele. Ba ngotobobo baza ebele. Mosali en zambé. O asire biso. Papa. Mm. Moseli nzambe mokote na mboka oyo Martin Engi okay. Aye abanda kwa sirolo biko a 100% Kiko bika Koko bika te ko bika zaka na mboka mosala nzambe te Eglise nyonso lelo na Congo eza na chaîne na télévision baza miyibi oh. Na émission vérité sutunga na mboko mutu nyonso babenga ke veki na mona eka muyibi oh. Na zo biso vérité Martin Engi ozo mona. Pourquoi vous jouez la biso ben intimidation? Le col la binonde bo yebi pouvoir ya go garder bon moya mutu. Le col la binonde ba tu bo yebi pouvoir ya go lobali loba mutu abika, mutu abonga, mutu azwavi, mutu azwivi. Délivrance, ezali délivrance ya mabe. Ezali ba délivrance moko démoniaque. On va filmer kaka. On filmer délivrance ponani. On filmer délivrance ponani. Yé moko mukolo délivrance Jésus-Christ de Nazareth nzambe na biso ya bon moyi. Oh. Atika la ko filmer ba délivrance ou ya cela ba tuti. E azo yebi sa kutu mutu on a sali pona yo. Mm. Ko beta li solo te ko yebi sa mutu te. Okay. Y a des faux serviteurs na République ya Congo. Ozo mona. C'est-à-dire e loko ngana ko yebi sa ba congolais. Soko ke ba délivre yo esika caméra ezali. Esika ba page Facebook ezali. Ez église ko kota te. Donc tout le rapport na gigola. Pona gigola, pona gigola. Ninga kena ke église. Fallait pas aken na église a modèle wana. Fallait pas. Fallait pas. Ozo mona, si ko raison ni boko pesa biso. To loba ke église na omobimba yo muto simba assurance ba vie na bango. Mais ayi makambo molili. Ah. Yango moni artiste ki mene mbango pe vek. Marte Engi. Le toyebi. Mm. Marte Engi, mm. Na uzela to kunda gigola na bi loko fona bimisa. Donc so to loba ke lelo ko ba faire ezo yo kana ndenga mabeza po ke ndenge église. Po ke ndenge église wana. Po ke ndenge église wana. C'est loyo. Ngana yebi saka batu boye. Tala, ba Congolais et ba Congolaises, atana komi na souka na ningina koufa, nzambe soka yebi saki binoke na robika na pona loboko ya evek lukuta, na robika pona loboko na yete. Oh. Eza loboko wa mabe, papa. Gigola, gigola eh. Malade, si la ki delivre, si sa mabe, on evek. Esi mba kite, esi mba kite, esi mba kite. Ozo lana, Marte Engi, toa ba jen. Kola na bilambo tenye komi sa anga loko tata mukolo. Toi, ba gêne. Ok. Donc, on est en train de se faire. Yo moko yebi secret. On yebi ma bena malam. Ok. On yebi pe ma place au Niatela. Voilà. Nganen o moni nga boy na vi na nganen o zaboy. Nat midi na tongo na poko nga mona yebi ma place na Simba. Na yebi ma place na Niatela. Et na yebi puissance tanga pina mboko. Na mboko pe na yebi batunini nga na bango toza maison moko. Oh. Eh. Donc, mouton moutami yebi ma kam. Moutou na moutami yebi ma kam na ye. Ok. On se comprend. Voilà. Et ça n'a pas secret mon sous togo yebi sa on a ba télévision te. Pour ba secret mon lili. Si on a une émission de télévision, c'est que faut qu'on ait une preuve. Si on a une preuve, c'est l'état au Kangangaï. Ok. On se comprend. C'est-à-dire, moutoua konsa yote. Liwa ezala, eko zalaka pe, eko zalaka kaka, eko silate. Ozo landa, po ezali kamoto koute yango na mokili. Liwa za rotation, de génération à génération. Chaque jour, bana mike bazo koufa, mikolo bazo koufa. Naba o bazo bela, naba o bazo bela te. Mais, eloko na ya motuya,
ngana moni gigola nenga bani malade mais tant wakimi l'église mbala moko komba fere e bimayi mabe poison de ko ya fere azo partenir poison de ko ya fere azo partenir na famille fere yango moni komba fere bimaki wana marte engezaka pona fere te même ngai nenga batu ba mona ngana initiative plus c'est pas mama Olive Lembe Kabila na nenga ya Congo famille wana ran wana ko kota yango za facilité ozo comprendre ngai même na ba famille ba traitanga muta bakisi. Ce qui m'a belli, ngai. Ce qui m'a koufi, ngai. Et ça, bon, tant que tu es leader d'opinion, même si tu es à la télévision, tu es évité que tu aies un problème, tu es à la famille, tu es à la famille. Il faut faire très attention. Aux Olanda, malgré tous les là, ils ont ça la passe. Double vitesse affichée. Double vitesse. Tant que l'on voit que pas y a Bibi Kapinga. Bibi le mec aussi, même aussi quand on a sur l'Olanda Bibi Kapinga. Si les lobbies sont notre Bibi Kayo Sana Kissi, pourquoi il y a un mamoko double vitesse affichée? Et puis avant, il y a un Lenga Congo, au Kenaga Ba Congo. Au Kenaga Lukani Naba Congo. Et notre. Oh, tu es au Kenote la Moutouté. Tu es Bibi Logo na Yosa, il y a Ba Congo. Oya na mboka na ngai ozwa bilogo ya mboka na ngai ozolanda ozwa bizoye bilogo na yo Karisha Sadiki na pe Karisha Sadiki te po olongwe pa bibi kapinga mbala moko ba Congo tango zwa ko songa renomé double vitesse affiché bien ba cheneti ya suki ya ba mbu non oya ki na moto moko tala le lonengo kanga munyoso a makte et puis arrivé na yo au komiko yamba ba kofi olomide na facilité ba wera so na facilité ba denis ba denis na sa ba juna jana na elati ba bina file ba bili ki ton ba nani muto omunige ba fabrigas moto wana okena ko simba esaki musala te nzambe nde nzambe moto boke no lukani na bakongo te kendo zo kwanga na kendo kwanga yo kene bakongo na boko zo bakwanga eh tala yo logo ko kosa papa awa pe kwanga ba teke zali Bélé, hein? Ozo mouna marté en double vitesse affichée, toza na matanga, na présenté ba condoléances na ba golo, pe ba goloas nyoso, pe na tous les amis de pasteur lité à Kanda, o bango ba zole la ensemble, na ba goloa, ezo pe sa vraiment toujours ça la gagne attitude ya kokabola mawa na kangira place au lobby batuba na matanga te komo benga na batu na matanga batuba ya te passe matanga ba benga na batu te ba présentation te matanga ba pesa ke invitation te mais na mutu muso akoya pe matanga mabimite ba ndewo na biso pe ba wawe ba ko ndima pe ba na mutu muso su pa ko ya matanga abim to fongoli porte parce que na moment ya matanga ba fongola ka porte OK mutu nyosa akota akota porte za polele parce que maintenant on va passer à l'invitation te okay. Mais tant que yo la biso ba calculer ya mabe ba gola pe ba ko calculer yo ba gola ba ko calculer yo lisu Nicolas lisu po ba gola ba za veiller na minute na nga lisse guide ba tout le quoi ba Alexi weti soka ina de ba gola ba ko kate makolo e bongo yo robo to ko to bole libumu wana na ibiso vérité ozolanda c'est-à-dire on na ko ebisa yo Martin Engi Tanga d'acha lelo ba goloa ba zame moral attaque otoku feli le 24 juin na stade des martyrs et ça confirmé tala ba yeli biso oh Jackie Chan oh Vandam kasiango na bango ba zana programme festival africain festival africain le 17 tu le 24 juin et tali biso et tali biso te mboka et tali biso te et tali biso te et tali biso te le 24 makambo fere pesa makambo mboka Eze magama mboka, ye Jacky a sala nini yao. Ye komando a sala nini yao. Vanda ma sala nini yao. Hein? Chik Norris a sala nini yao. Ozolanda, etali bu sote, le 24, même il concert go banda minuit. Er nyo so bango bako sili se er biso pe to go banda. Ebo cha podium de ni so bango baza na kata stade. Bango baza, bango na kata stade ba osa magama na bango biso pe to osale ya biso. Oh. Jacky pasa na po sabi na ki fone neti. Oya linga ka yeso abeta. Mabogo dada dada ewo yebasos te faire gola musika mais siko balobi concerne ebeta mité mais batu bazokufa nde banalize salama batu bortolo bara o batu bazokufa poto kutali wana mokili batu bazokufa poto kutali wana mokili ozola na martyr ba jour osko ya martyr ozande jour ya martyr batu bakokufa te Ekozala stade des martyrs moko parce que au moni ba stade e uti ko betama et pe si faire ma yele ma casse organisation OK
et puis si faire intelligence dans sagesse et organisation qu'on soit taïdé et puis n'a qu'on s'ayote niveau y a protocole et qu'on s'alla moukolouana on le batte ou est-ce protocole et outil à Chine toi qui est énorme à moi gigola merci pas salité à Kanda merci vraiment na Freddy Ndonga la Irlandais flat hotel les Irlandais na kitambo velodrome OP bazan na mawa toujours na famille ya ferego ah unichi banze Freddy Ndonga la Irlandais ba bi partager mawa toujours ba unichi banze bazoko kate ba mama Arlette na loste bazoko kate unichi banze la fleur du jour yepe azo partager mawa ensemble na biso femme intelligente kuna na aloste na kati ya Belgique unichi banze Il n'y a pas le billet, c'est le col à RIA, Monogram, Western Union, ils ont ma boîte, on a eu contribution à YEP et Zuya Kalate. Donc, RIA. Kasi yene moutou, avant yene moutou, avant yene machine, il y a un sale là-bas, tout va transfert. Na lost. Si on a un moutou, on a lost. Oh, bois, on a eu mini. Ah, ma boîte, on a kasi, moutou, on a eu ma boîte, on a kasi, on a Mais c'est que, oh, il y a lost, on a eu. Oh, yo, zolo, on a fond de la machine. La difoumou, t'es à la difoumou. Il y a un respect. Il y a un respect. Il y a un respect. Grand frère na bonité. La difoumou. Kenne na boutique Unichi Banze la fleur du jour. Eh, otie la gagne place Juana. Ah ça là, application comment ba téléphone. La difoumou a comment la mam tout na ba. Eh, kasna tindie pe pa Unichi Banze. Ah ça là kutu ma gamba na téléphone kaka. Ah, problème exact. Comment bien maman Arlette et bi ba la difoumou. Ba na kutu ba ngotu. Ba na moto ya moto. Eh, compensa kilo la difoumou kilo. Compensa ba tu na bi pese la. Oh, le pessin à Wana. Attends l'émission, comment y'en a? Unichi Banze, la fleur du jour. La fleur du jour. Femme intelligente. Ah, passe à l'obier. On va couper ça, on va couper ça, on va couper ça, on va couper ça, on va couper ça. Mais si y'a. Miria, Western, Monégra, Moutoua, Moutoua Kangi, à l'oste Mobimba. Unichi Banze, la fleur du jour. Azolé ça, Azolati ça, Pezo Melissa, Naba transfert na Kati. Mais mon Konzalos, t'as un moko, on va tout faire. Unichi Banze, la fleur du jour. La dit fou, mon Konzalos. Kassite, Yaza Gota Mibali. Merci vraiment, Bandeko Bolanda Biso, Balobi, Léo Manadja. Léo Manadja, Bambote Nayo, Eloise, mon patasse, moi si qui toko minga, oh, respecte ta parole. Soga lobby vendredi, samedi, na 4 États-Unis, na peso Bambote, Kose Kanao, et ça rappelle moi bien. Awa, pasta, to continue, matanga. Tozo le laka gigola o déjà ba tu balobi mabe côté avec côté y artiste et puis côté ba bande qu'on a biso ba sa analyse yango to noto éclairci ba tu babi est-ce que faire rigola azanga ki mbongo vraiment ya ko mema gigola libande république démocratique du Congo pour azo ba soin c'est comme si ba tu mona un des artistes anegjaki ndé tozo ka ba yorobo ba zolo ba te belé ba sa analyse bon Martin Engi double vitesse na aux olympiques clair na question oyo poto chité voilà Ferre, Azani Mbongo te, ya komemande kona libana mboka. E komema mutu libana mboka e pa Ferre Gola, eza mwenye zero. Tika na ebisa yo, omoni ba opito nyo soto manako keno lukango libana mboka, ese ya awa. Ke sa swa maladi nyo zobela, ba opito wane ese ya awa. Tomona pe batu ba memi bango na poto, azongi na mboke bimbi. Tomona pe mutu, A l'ongwe poto a epe konswa ba traitement a yabo koko na ye. A biki pe, a telemi pe, mokili pe, monike a biki. Kote mbongo, bon lobe loko wana te pwak seke, fer a zwa ki nde kona ye en charge, a pesa ki ba traitement ou esengi la pesa. Men, loko la Bible zolo ba chak chose a son tan, li kamuna li kamu zaka nangonga nangon. E zangonga na ye beti. E biso pe to tikali, ata to sali santa na mokili oyo, ye baka biso pe to kolandaka ka ye. Ato koki si demi siècle, 3 siècle, 4 siècle, o kolandaka. Po liwa eza likambo to kuta yango botika papa Hervé Kimia botika Jésus Denis tranquille Ferre Gola moto yambo bataring le padre botika ye parce que mboka oyo makambu ezwaka muto azane étoile Ferre Gola c'est une étoile meilleur chanteur bon chanteur yambo kanabiso Jésus Denis c'est le padre moto yambo pona ebisaki batunabi omonika ndenge ko ina famille na ye mbunde robeta Okay. Yango munebetite. Okay. Marte Engi sois tranquille. Kokota bikota kota teza ngoma ya matanga. Tozoze la basa la programme. Sale déjà na repesa ba adresse place sale les allées place monsieur toujours qui do kabula mawa et longo na ba musicien nyonso et en même temps tozaka ka toujours na kati ba préparation ya le 24 juin au tokotika la kobosa na yango te. Merci na ADG Eric Mwamba. Eric Travel
nengo pesa ngaba condoléances na yo lobi kenego tikilango papa ba Hervé Feregola na agence de voyage générique travel mobimba merci na maison qui t'aime c'est Pablo Kitambala merci na ya papi Bunzi merci na Kuluto bienvenue Kamba Apocalypse 22 merci na Gima Kwendo jackpot Gima Kwendo jackpot tata pambola yo nengo zo soutenir biso ba Gaulois na ba Gauloises nyonso mondati et nazo singa na ba patron nyonso ya ba Gaulois ya changu pardon pour le 24 juin, ils ont la charge, il faut déjà la banderole. Pardon, ils ont la contribution, ils ont la banderole, ils ont déjà la banderole, dans Sele, dans Maluku, dans Njili, dans Kimbanteke, dans Masina, ils ont 5 communes, ils ont la banderole, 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 ils ont la banderole. Voilà, merci pour la moto, Lito Tika, les États-Unis. Lito Tika. Netazini tata pambola yo. Merci Elenge Congo TV Martin Engi double vitesse affisé to la Sabino ba image nyonso awa na kati Elenge Congo TV pona matanga ya gigola artiste émission oyo atiki biso esali biso nyonso pasi ata ba polémique ezali ata ba rancune ezali mais liwa ezandela biso nyonso to sepela vraiment na liwa to totala pe makambu to ko loba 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 penda po e de gola bela ki na ye gigola bela ki na ye bela ki biso makambu ezata ki na ki concert moko boye bazobenga na ndako gi a kufite on a conserve wo ba conserve ezole kana ba mboka o mutake musique ki ko sepela ma kufi ozomona gigola belaki a belaki ba dieu so ba monique enzo te tungisi ezaka gigola te ba te bele na mboko bazobela enzo te tungisa bango ba sape na ba famille mbongo bazozo pe ba suya makasi mais lokola nzamba permettre ka ande ko na biso atika biso atiki biso. Voilà, ah. Merci na Jimmy Chimanga, porte de la chapelle, Paris Bissel Solution. Donc, il est là, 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 Vanana, notre nénanga, boum! Oh yo go tike la biso. Ah! Ngomba bilengi ezayo. Mwanango vandano natone nanga gu. Eh! Gigola. Gigola. Ah, gigole. Nzoto nanga nzoto. Oyo kisinga isoni. Anga nzoto nanga nzoto. Merci Elenge Congo TV, merci Toro Larsabino, ba image nyo so awa pour na matanga ya gigola artiste MC Ferigola. Ba gola courage. Ko bungi sa frère na ye. Ba gola courage. Merci Bisoto Samusala to ra privé a mutute, parti puité to Mama Odette Chibambe courage. Ba vraiment ba tu nyo so poto Larsabino hein. Tozo le ensemble na Mama Odette Chibambe. Ok, Mama Odette Chibambe. Tozo le longo na PDG Paul Mutu. PDG Paul Mutu. Paul Mutu. Tozo le ensemble na patron ya limité PDG Costa Couleur. Costa Couleur. Toujours les ensemble naïe. Toujours les lana Kelvis Nkoyi. Costa Couleur. Toujours les lana ensemble. Lana Kelvis Nkoyi. La PCP. Bambo te place aux alliés. Paul Moutou. Paul Moutou. Bambo te non la Monica à 0. 0 ni. Eneken 0. Eneken 0. Simba Goya. Eneken 0. Paul Moutou. Paul Moutou. Eneken 0. On a qui ont aussi crème Bali Bosson à Mélango. Mais ça va pour moi à Mélango. Même Bali Bosson à Mélango. Pour la banque à Rakuit. Ma ba whisky na melarate ba tirbo na melarate na pena ba biloko ba ba melara ba cigarette attends ko yo monete place a simbi yango eh ako simbi logo attends ko ile ba yo ah papa tika ba fantigo yo na goyi yo so meni ko ito la la de